Bonjour, bonsoir peuple congolais. Isali Rabino Molobeliamboka, prophète King Élisée. Navandi, nalobi pour l'amour de mon pays, de ma nation, malgré naza convalescent, nakoloba. Yango na ye, na makambo yotolandi bisonyoso, ya coup d'état raté. Na mwana wa Christian Malanga. Mwana wa Christian Malanga abotami le 2 janvier 1983 na Kinshasa na commune Ngaba. Christian Malanga abandi ko contactenga à l'âge de 30 ans, c'est-à-dire na 2014. A été ko mona na en Afrique du Sud na 2015. Tout solo li na ye. Alobi alinga libere mboka. Na sima ye moko ayeko baluka. Alobi tokende Congo. Na la a il se contredit. A bengi obeminako. Obayibai na papa na ye. Obasololi na obeminako. Christian Malanga kei na Bruxelles. Na hotel Sheraton. Asangisi ba Congolais alobi azo libere mboka sou kanambe. Nyonso lokuta. Mosengo ye muta mema ye na Vatican. Batu mingi bazo kamo. Ndenge nini? Mwano yo akomi na Vatican se Mosengo. Yango eluka liwa ya Mosengo. Vatican. Bandeko, je suis convalescent. Na lobaka ka bo comprendre. Vatican mutu est présenté na ba service ya secret na renseignement. Mwana oyo Christian Malanga. Ba vidéo ezali belé ba américain ba yambi na Vatican. Ba vidéo ezali belé po il est azali azalaki po sa tiki biso. Parmi les 3 Congolais, Babongisaki, Naba Américain, a remplacé To Azwa Ebonga Nambo Kanabiso. Parmi les 3 Congolais, lui il est Congolais de père et de mère. Mais ba nilotiki ba linga kite. Babi mwano ya kwako baluke la biso. Bazana batu na bango lokola ba kamere. Mais ba américain et si ba bongisaki que moi no ya joie pouvoir. Ba sololina Sassou, ba sololina Lorenzo Kagame pa yebi. Na ko yebi sa président Eli. Konyataka ma kolo lisusu na Rwanda na Rwanda koko kendaka te mekoni ataka makolo na Brazate kokendaka pe pa Lorenzo te talo lenge babomi president ya Iran akufi dimanche ba presente ka kufi lundi te akufi dimanche babomi e en complicité avec certains Iranien. Président ANR, DEMIAP, CNES, police, armée, même présidence, et à la immigration, ba infiltré Bazali. Nazo Bundela Mabele, pe pouvoir ya peuple, ou yozali élu. Nazo Bundela Mboka, nako Bundela Kakaka Mboka, nako Tikate. Banguna ya Congo batindi batu mususu balukanga boko kokanga ite na kobundela kaka mboka na kotika kate eza mboka na biso mon président élu masolo oyo Robert wa balingere ba bomayo Robert wa yebiango bizi makara ayebiango ediga garambe ayebiango Bizi makara ayebiango
Kamere ayebi yango. Mais Paul Kagame alinga kite mwana oyo azwa pouvoir. Yango ba piéja ki ye. Ba général Itumba. Baza na kati ya masolo. Ma colonel Salumé. Oyo azali kuna ko kengela. Ko kengela. Palais de la Nation ayebi. Général Gabi ayebi. Major Faustin aéroport ayebi. Na dernière minute ba yebi si moi na oyo allo ba kokene bakende et pa ya caméra, ce n'était pas prévu bakende na caméra. Balinga ba yeba keke okozala na hôtel Pullman. Ba yeba kite okozala na hôtel Pullman. Ici comme ministre intérieur azalaki. Major Tabou, aide de canon Azalaki, n'a pas gardé rapproché. Soldat aux autres fêtés anniversaire, notel Pullman, aux Zimbongoapi. Aux Zimbongoapi, ministre intérieur, notel Pullman était à 5h du matin. Natango à Mobutu. Ba autorité, ba yaka 30 minutes, 1h du temps, na matanga ton fête bakayi. Ba sali, oye bato, ba sali, mon président. Pouvoir, président, pouvoir, babate la kango, entourage na yo batomabe bazali ebele. Entourage na yo batomabe bazali ebele. Nazala makamusu za koloba, mena sengi kaka na Jacques Tshisekedi. Oya zali, chef a sécurité na yo kuna na présidence. Po ya yebi renseignement nga pe na ko yebi sa eto toko solo la ko comprendre a part Jacques Tshisekedi nazala mutu mususu na ko ko lobara yebe me na sengi na ndeko Jacques Tshisekedi chef a sécurité ya mokonzi ko melanga na email na ngai bishop elise @.com elise zali avec y pas i Élisée, après S, ils ont émis balé. Mokonzi, batte la pouvoir. Bajio, bazo sala na parlement. Baza koyo kanate na union sacrée. Babomi. Bamindele si bapesi bango bambongo. Balaki bako sombela bango banda kuna poto. Balache yo. Na union sacrée. Yango moni, en principe, le 15 avril, et singela ki. Parlement ekota. Me bazo benda po ba le babo mayo. Na lobaki yango na audio, na video plutôt ya 4 minutes na salaki. Tant na iba empoisonenga. Siko mokonzi mboka président élu. Plan na bango ezali babo mayo na cortège. Na zoloba. Plan na bango ezali babo mayo na cortège. Mon président. Zala na ngele. Nilotika kotika la nilotika. C'est le niloti qui a été ennemi à Paul Kagame, le général Kayumba. Tout ça n'a rien à voir. Mais tous les niloti qui sont là, Bizi Makara, Outana Afdel. Abala Lé, qui est ministre infrastructure. Alexis Guizaro. Son père, c'est Alexandre Guizaro, chef, fondateur, communauté. Banyamulenge, bakamati bakumisa motribi. Abotami na Ipen. Alexis Guizaro za neve ya Paul Kagame. Abanaye ko yawana. Ava koma président. Soka yina Congo. Très cher président zala na Kobokebi. Na komi essoufflé. Na za convalescent. Na sengi na Jacques Tshisekedi. Komela nga na email na ngai. Na pesa yo ba eleman mosusu. Paul Kagame na ba Ruberwa a travers ba infiltré na biso ba pro Kabila ba pro Kagame bangonde ba bomi malanga po balingaki te mwana wana soko zui pouvoir odenge ba Amerike balingaki enga ozala mwana ko mwa kokoso wana na koyebisa kaka Jacques
nazana mutu musu na koyebisate o bakendaki e pa kamere eza ba ventir ba yako plan ezala kindeng wana te ba yako dissuader mwana wana ba yako po ba dissuader peuple congolais tanga kumba kamere tanga kumba kamere eza ba masolo na bango président élu keba na rubewa keba et dit garambe keba na bizima kara baza bandeko ya Paul Kagame bakotikala kolinga yote bakotikala kolinga yote Christian Malanga azalakawa lelo mon président élu muta moto a introduire Joseph Kabila na roi ya Swaziland c'est Christian Malanga. Joseph Kabila za na Swaziland. Zoé Kabila azali Kinshasa Afrique du Sud Swaziland. Na yebina isika Zoé Kabila vandaka en Afrique du Sud. Na yebi aye Kinshasa Afrique du Sud. Ba longwe wana bake Swaziland. Joseph Kabila za na Swaziland. Trois présidents balingi ba renverser yo à travers américain à travers trois présidents Kagame Oyebiango yami balé eza oya Brazzaville Sassou yami Satou Lorenzo batwana bakoti Kinshasa immigration ezalaki wapi bakoti Kinshasa ANR ezalaki wapi bakoti na Kinshasa Demiap CNS bazalaki wapi ben filtré bazali batunyo so bazawana bazingi yo mingi bazana bolingo na yote Union sacrée et yo na otage naza makambo ebele ya koloba mon président mais comme naza convalescent moyenne loba siko mingi zate na sengi na Jacques Tshisekedi na bishop Élisée Élisée ali e l y s na ba emi balé @.com wana ezali email nanga Jacques Tshisekedi oza muta renseignement ya ona sengi to solala na ebisa yo na peso belema président na cortège na ebokeba na cortège mokonzi ya mboka bokeba na lobaki le 7 le 9 avril wana le 7 RTBF ezala ki dimanche balobike mokonzi aza na Rwanda lokuta mais tala sikoyo coup d'état oyo un dimanche o balinga ki ba sala président le 7 un dimanche esa coïncidence de plan na bango dimanche na ville ya Gombe misale ezate misale za kalendi batu bakenda ke église ya be église za mingi na commune ya Gombe te mokonzi na za na minga kolobana ya koyebisa yo na présidence ben filtré basé belé na la police na la armée oza mokonzi na koloba makamu susa wate ona yebi batu bazoluka ngai basala nga susu babe ba ratenga na poison nga na yele lopo na loba ezalaki coup d'état ya solo na yebi Christian Malanga na yebi makambu nini to solo la na yebi Christian Malanga ba américain bazana kati ya makambu ministre affaires étrangères ozo banga ko convoqué ambassadeur d'Amérique ba américain bazali nakati bazalaki nakati akufikisha malanga c'était un américain aza résident américain mwana na ye ngana ebila ko ba Brady ba susu bazolo ba Marcel mais comme on est Brady mwana na liboso abota ina femme américaine aza américain ba américain balingi ba déstabiliser mokonzi ezali kambo ya kuvanda te o diplomatie pourquoi ne pas kuzongi sa président élu ambassadeur États-Unis zonga na mboka na bango c'est ça la dip c'est ça ambassadeur États-Unis azonga na mboka na bango Sassou ko kanga frontière na Congo Brazzaville ba kota ki ba image ezali ba lakisi bango
balingi bazonga bakatisa na mai nzela bayaki Kagame président Kamere est dans les coups na koloba ngwa wate yoka m batu ya INC makambo bazose bazoloba Neti ba yebi ke kamera baby saka na programme à 100 jours. Balobi suka suka okamba mboka. Ako kambaka yangote. Ako kambaka yangote. Mon président, nazo bundela mabele depuis 2000. 3. Si ma papa nanga molimo archevêque Coutinho Fernando, c'est mon père spirituel. Sauve le Congo. Nati kabitumbate na en Afrique du Sud. Mon président élu. Kamera zaki dan kou. Ayebi masolo wana Ruberwa Edi Gambere Bizi Makara Bayebi. Il y a des résidences au Bat Moussous Bazala Kisasa. Bazo Kosa Bakoso à Goma. Nzokande Kinshasa est entouré. Kinshasa est encerclé. Pour Baba Olongwana pouvoir. Oko Longwa Kate. Nzambe Nangai. Nzambe Archevêque Coutinho. Nzambe ya basali na nzambo bazo banga nkolo. Azo batela yo. Nazana mingi ya koyebisa yo. Tan yza muke, mon président. Nazana red na oh Jesus. Nazana repos médical. Convalescent. Mais nakouwe kouvanda kimiate. Kou ezala ki ya solo na bamerikain. Bazali na trois personnes mais bat ni lotique balingaki moi noyoté ba piégé ba bomié à travers nos soldats bazali na kati na armée batu ba bomi Christian Malanga eza ba Rubero pour bango balingi deux pions na bango parmi les trois au ba américain ba tia ba remplacer mon président Nasuki Non, c'est Bolimbi, c'est mon président Nasuki na makaminga ko yebisa yo. Jacques Tshisekedi bengangai na pesio imenanga. Nzamba batte la président, abatte la peuple congolais, abatte la RDC. Merci.
sate. Tokoma na ba foyer. Na ba foyer nene mongo. Papa na maman dialogue sate. Eko malobi, moi na bimi fase, akiminda ku. Moi na komi na balabala, moi na bon la na wenze. Pour nini, dialogue sate na ba foyer. Bomoni lelo mindele basangana ki basali ero. Mbomwe komi makasi pour na dialogue. Dialogue de sali dollar lelo e sala makasi. Dialogue de sali lelo livre sterling e sala makasi. Il y a un moment où le dialogue est nécessaire dans la vie d'Abisso. Dans tout ça, le dialogue est unitaire. Tcha tchiki tcha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tout ça, bon, il y a un Congo dialogue, sérieux, tchiki.